Moke moke mayami solo ngai nazoboma na molangi mpo yo mona pasi na nga jokoya pene pene yoropa nga natongi mondako mwakikuba mpo natala pepe koya na jour yango yaye yango wana Isaac Lushiku. Fally Ipupa auti ozwa trophée na ye na Afrima Music Award, mais jour ya cérémonie, Fally alataki blouson moko boye ya Louis Vuitton oyo biso tu tomonaki, tobetibeti mpe na bainternet ndenge ezalaka, tomonaki mpe montant prix nango par rapport eleki kaka mikolo moke boye. Koffi Olomide alati yango wana. Sikoyo ezaki alingi alakisa mpe Fally ke ye mpe ana possibilité to lar pene ya kosomba yango to eza kaka dans le bon sens. Donc bato bakotisa yango polémique te quoi. Donc eza yango eloko te, eza yango donc ba outil de travail quoi. Eza yango bongo. Biso toyebi eloko nini tokoloba te. Et puis kaye mokonzi aza moto, donc azalaka na ye bien quoi. Donc aza na ye bien. Donc ete mopao mpe alingi atia petit sere na ye wana poids. Donc eza yango mabe te quoi, eza yango normal quoi. Parce que grand pote Quadra baote kokanga ye, Koffi Olomide bakangaki ye vraiment par rapport ya masolo ezalaki na censure. Et puis totalaki Félix Wazekwa, elobeli na ye neti kaka asepeli na ye mpe na kokangama ya Koffi Olomide wana. Ok, donc apesaka exemple ya moke. Ye nde ozala na soki motu moko boye asepelaka na papa na yo te, mais soki motu moko boye azala na mposaki papa na yo kufa, est ce que yo mpena ozala na bolingo mpe envers ye? Je ne pense pas que ozala mpe na bolingo envers ye. Vraiment baboulot ya bien quoi. Donc bango vraiment sans exception quoi. Donc c'est ça. Idole na oyo na musique congolaise yaka nani? Idole na ngai eza moto oyo. Soki balingi yo te, oza lokola moto aza na likolo ya nzete, soka seko okita le grand mopao doki lekoca. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Tiki tcha. Ouais, merci beaucoup pour votre fidélité. En tout cas, bah, abonné na biso ya Congo Victoria Télévision. En tout cas, toujours à la vraiment nécessaire parce que vous continuez toujours kolanda biso et puis ko s'abonner massivement par rapport à image, par rapport à makambo ndenge eza kosengela et ça. En tout cas, aujourd'hui, on est vraiment avec un artiste et musicien oyo évoluera bongo na Quartier Latin. Avec lui, tokobeta masolo par rapport à évolution Quartier Latin, par rapport à makambo nyonso oyo eza ko se passer na Quartier Latin. Sur ce, je m'en vais déjà pour dire un grand merci comme ça à mon patron, hein, mon boss JB Koumalouta, le grand pétrolier de Dallas, autrement dit catastrophe monétaire, c'est-à-dire moto aza, c'est-à-dire aza catastrophe nayebi te quoi. C'est une catastrophe. Bato baka na Dallas, so bokutani na ye, boyebaka quelque chose du bien va se passer. En tout cas, un grand merci aussi comme ça à Dido Badila mokonzi ya London, Trésor Tungama depuis l'Angola. Na kende déjà mbangu mbangu mpona kopesa bonjour déjà na artiste na biso. Bonjour papa. Oui, bonjour mon frère Isaac le Chico quoi. Donc on est là quoi. Voilà, on est là kaka ndenge moko alobi, on est là déjà. Tokobanda déjà mo lisolo na biso ya par rapport soki oyo se présenter déjà po ye mpe na bato mosusu oyo bayebi yo to mosusu mpe na bayebi yo te. Donc na ba oyo bayebi ngai déjà, c'est bon quoi. Mais na ba oyo vraiment bayebi ngai te, moi c'est Narcisse Soleil quoi, autrement dit Zombie de Nuance, artiste et chanteur na kati ya groupe ya Quartier Latin et pas ye moko le grand mopao quoi, le boss ya mboka. Voilà, artiste Narcisse Soleil, autrement dit Zombie de Nuance, c'est-à-dire ndeka ye moko auti obeta, c'est-à-dire okobetela biso mwa bref parcours na yo, mwa bref parcours na yo, ndenge ozalaki, obandaki bandaki bandaki ti oyo okóma na Quartier Latin. Bon, musique non, d'abord eza d'abord inné quoi. Donc nabotama d'abord na musique na makila et puis nde ezalaka na baorchestre ya quartier et après cela donc Nakendaki mpe pa ve na ngai Jos Diena le formidable, et après mbala moko Quartier Latin quoi. Donc c'est ça, moi bref histoire yango wana. Voilà, moi bref histoire yango wana, Quartier Latin mbala moko. Na Quartier Latin bayambaki yo ndeni? Ntango okomi na Quartier Latin, ezalaki na ndeni? Bete mwa lisolo ya moke ko. Bon, ezalaka nde nyonso akenda koluka mosala quoi. Donc nakendaki koluka mosala na ngai, et puis mosala na ngai ekoteli ngai, et puis ti lelo naza toujours ka koévoluer toujours epai ye mo le grand Mopao quoi. Donc c'est ça. Voilà, ntango okota eske Quartier Latin, eloko moko mpo osadi, oza musicien, okota Quartier Latin te na maloba kaka boye, kosala mo eloko moko boye po grand Mopao to bachef na bino wana bacomprendre mpena que c'est un chanteur? Parce que eloko moko okotelaka wana? Makambo oyo, masa na ngai Darli Kisenda ya Badempiola, nayebi quoi, na Jogo Darcy Mbaka. Bon, ntango nakotaki Quartier Latin, nabetaki vocal ya vie na ngai Guy Vambron de Bodina quoi. Donc ezalaki vocal oyo ezalaki anga na bona boye ngabe dege bolingo ozomemelanga ya esclave ya bone mamo bolingo ya recherche wana nga na boye na boye yeye naliyika bwiku delewenaka manolongondo. Donc voilà, yango wana mpe mbala moko babi te pena aza pena soleil. Bon, aza pena, on ayebi te quoi. Donc aza narcisse, mais aza mpe soleil quoi. Donc c'est ça. Voilà, sikoyo par rapport toyoki mpena Narcisse Soleil ayembi, Narcisse Soleil apesi kaka makambo ndenge ezalaka. Mais apparemment na Quartier Latin bino nyonso ndire kaka moto azalaka mpena mwa likolo eza omba, bino mo mpe bosantaka yango? Bon, omoni na moto na Quartier Latin akota na moment na ye, et puis na temps na ye quoi. D'abord bane oyo omba lipasa asali na baane presque bachanteur mosusu oyo baye na nsima na basali presque baane moko te quoi. Donc ye mozomonaka, donc par rapport quoi. Donc ezalaka mpe bongo parce que d'abord omba lipasa aza d'abord doyen quoi, akumeli mpe déjà na Quartier Latin. Et puis makambo oyo alekaka nango, et puis makambo mosusu oyo akutaka nango, napesaka exemple ya moke, ata lindalala, ata ngai ye mosusu tokutani nango nanu te quoi. Donc ezalaka bongo. Donc muna mutu ata na vie, muna mutu azalaka na ta na ye. Donc ezalaka bongo. Voilà, ezalaka bongo. En tout cas, Ray Lundula, un grand merci aussi comme ça DJ Scarp, DJ Scarp, espace immaculé balobi charge ya masolo tout quoi. En tout cas, Narcisse Soleil, toza vraiment na yo Quartier Latin. Comment est-ce qu'on a Quartier Latin par rapport ya Quartier Latin oyo ezalaki lobi, oyo ezalaki baFally Ipupa, oyo ezalaki baJordan Kusa? Standing wana ya Quartier Latin, on dirait kaka na pa na bino standing wana, on dirait esabesa moke, on dirait mwa vitesse wana ezalaka su te, parce que liboso ezalaki pene otali boye Montana Kamenga, otali boye baartiste ebele. Mais lelo par rapport na bino, mwa différence eza ya makasi. Bon, naoteka koloba awa, moni makambo nyonso na vie ezalaka temps na temps. Moni basérie bavie na biso, basoleil wanga, baFally Ipupa bazalaki na Quartier Latin, ezalaki mosusu année oyo ezalaki mosusu album ya ye moko ve, année oyo ye wana ezala mosusu album ya groupe. Donc omonake, donc mokili ezala mwa facilité wana ya koyeba ba musicien kwa ndenge ezalaka. Mais biso siko ndenge tokoti na Quartier Latin boye, ndeti nga toke presque na ba 2 ans oyo, donc nanu album nanu ya groupe nanu ebimi te. Moyen mpena bato badécouvrir mpena bachanteur moko na moko eza nano te. Mais bato bazala bango calme, bafan tout vraiment ya Quartier na te bazala mpena posé. Album légende ya ye moko ve ebima vraiment année oyo, mais année oyo tobanda bakomona vraiment année album vraiment ya groupe Quartier Latin, et puis bango moko bakodécouvrir batalent ya moko na moko quoi. Donc c'est ça. Voilà, bango moko bakodécouvrir batalent ya moko na moko. Album légende ya Koffi Olomide kala mingi te ezobima. Est ce que na kati ya légende wana bino mpe boza na baintervention bosali na kati wana? Bon, to intervenir mingimingi vraiment kaka na ba chœur quoi. Mais biso mpena bachanteur tout ya Quartier Latin bazala bango calme, album ya groupe d, donc baolemba mpena biso quoi. Voilà, baolemba bino tellement qu'on est avec un artiste et musicien. En tout cas, tokolobisa mpena mwa trop te, mais ezala nde bien que ayemba wana. Toyokaki eloko ya Soleil Wanga, maintenant eloko ya yo moko no Narcisse Soleil. Bon, baplaise ebele. Ndeti nakobeta vocal, bon, nabangaka nde mpo talaka oyo eza partout dans le monde entier, balanda biso quoi, po bato bareke ba misiki obeta mwa piano moko boye, mais kuna déjà bakopiaki. Mais eza grave te, tema biso, donc inspiration eyaka nango, donc ekufeli te. Neti nakobeta mwa eloko mpo esepelisa ve na ngai Serge Mimbo, Nzambe ya Chine, et puis na Mabibi Basungola, la patrona Jausanda Ngangu, ingénieur mana na kati ya Talatona quoi. Yokomi okotisa susi na motema na ngai lokola kaka bakotisaka singa na tro ya ntonga, kasi singa na ntonga etongaka elamba, kasi susi etongi nini na kati ya nzoto na ngai? Susi etongi nini yango? Malade ezake lushima, susi etongi nini yango? Niklata dimwei daksi mboka bobeka bango na jogure, fais-moi bisou. Donc c'est ça. Voilà, acapella moke quoi. Voilà, wana eza mwa acapella moke. Par rapport ya bachanteur, Narcisse aza vraiment chanteur, aza pena chanteur, ayembaka. Soki tolongoli Quartier Latin, hein, totala pena na libanda, na bagroupe ya balibanda oyo yo omonaka vraiment ke baoyemba mpe bien. Ngai nayokaka tous les chanteurs oyo vraiment asalaka mosala bien quoi. Et puis nalingaka bachanteur oyo vraiment oyo bayembaka na mélancolie quoi, donc na mwa mawa. Donc wana mpena bazalaka mpena, donc baidole na ngai. Donc chanteur oyo tumina ayembaka na mwa mawa, mwa mélancolique wana, vraiment, donc nalingaka bango makasi. Voilà, neti mpe kaka tokokende na biso mpe eza mpe problème te, tellement kobi bachanteur nyonso oyo bayembaka na mwa mélancolique wana, osepelaka na bango. C'est-à-dire soki tokesi ko neti par exemple na Wenge Musique ya Maison Mère, oyo abetako mpena motema yaka nani? Bon, ezalaki vie na ngai JDT Molopwe, malgré déjà azalaka Ah, Soleil wana, bamisa wana eza, c'est-à-dire JDT Molopwe kala, lelo. Isaac, mais azalaki wapi? Kala. Te, mais azalaki wapi? Azalaki na Maison Mère, mais sikoyo ntango wana, ntango azalaki na Maison Mère, peut-être mpe yo ozalaki no na Quartier Latin te. Sikoyo tobeta masolo ya lelo, c'est-à-dire ndenge yo sikoyo oza na Quartier Latin, ndenge oza komona évolution ya bayaya na yo, tout bajeune tout baza koévolue. Mais ndeti na minute oyo vraiment, je ne pense pas que Maison Mère ebimisi album en groupe, donc moyen mpena na découvrir batala moko na moko na vraiment, donc eza te. Soki neti ezalaki m susu mwa album en groupe ebimaki, m susu nayebaki masa oyo ayembaka mwa boye, masa oyo aza na couleur boye. Mais tellement album mpe ya Maison Mère nano ebimi mpe nano te, donc moyen mpe donc na découvrir vraiment batala moko na moko. Ah, papa, moi découvrir batala eza nano te par rapport ya nini? Parce que Maison Mère babeti beti beti banzembo ya pas mal de nzembo te, malgré Formidable no ebimi te, banicodème bayembaki, bamise ebelebelebele bayembi, baza mpe bamise bazala vraiment mpe oyo mpe oyebi. Mais yo oyebi ke Maison Mère bato bamise oyo odécouvrir te. Baza na bango, mais ndenge ezalaka mpena ke oyo mpena ke ezalaka mpena misusu bapesi oyo mpena misusu mwa chanson moko mpena oyemba ye moko, ndenge ezalaka mpena ke po oza mpe mwa temps mpena ya découvrir moto quoi, donc par rapport à bongo quoi. Mais oyebi ke Quartier Latin mikolo, Kofi olobi te na oyo ensemble bazokende na bango bien, mais makambo olingo koyetisa oyo mon genre. Est ce que Isaac, est ce que ngai nakoti likambo? Nayebi te, bainternet nyonso oyo botalanga, vraiment, est ce que nakoti likambo bomoi teke Isaac alinga lukelanga neti mwa likambo vraiment, donc? Ah, voilà, c'est-à-dire ndenge ye moko alobi, en tout cas alali naluka ye likambo, eza nango likambo te, c'est-à-dire ezalaka mpena mwa bongo. Jacques Panupanu, Trésor leader, en tout cas yebi masolo ndenge eza kokende sikoyo par rapport ya grand poto Quadra ana poto Kofi Olomi. Bato bayebi ngai na bato oyo bayebi ngai te, ngai Narcisse Soleil alingaka na ngai polémique te quoi. Donc na sens wana natimbisi bino kaka quoi, vraiment alokelanga makambo te quoi. Voilà, comprenez vraiment, on est avec un artiste musicien. Il y a Quartier Latin avec eux, Zalara, Bongo, Babeta, Babeta, Moma Solo Bongo. Dans le solo, il y a Kofi Olomide, Azala Poto, oyo aute kokuta na bongo na Karine Mokonzi. Rencontre wana ya Karine Mokonzi, bino ba poulain na ye, ba poulain ya Kofi Olomide, bana ya Quartier Latin. Boyambaki yango na ndenge? Bon, eza nango normal quoi, eza normal parce que le grand mopao aza moto aza mayele, makambo nyonso asalaka, donc avant asala yango seke araisonnaki quoi. Donc biso biso toyebi eloko nini tokoloba te. Et puis kaye mokonzi aza moto, donc azalaka na ye bien quoi. Donc aza na ye bien. Donc ete mopao mpe alingi atia atia petit sere na ye wana poids. Donc eza nango mabe te quoi, eza nango normal quoi. Par rapport à tout ce qui s'est dit, par rapport à tout ce qui s'est fait, tout ce qui s'est passé, bomoi na bino mpe kaka normal, eloko eza nango te. Bon, ndeti nini elekaki? Bon, ndeti ngai nayebi na ngai likambo oyo elekaki te quoi. Yo okoki ko apprendre ngai quoi. Ngai nayebi na ngai eloko moko te elekaki nango wana quoi. Voilà, on peut pas aussi rester kaka wana. Dimanche passé, biso nyonso totalaki TV, en tout cas tomonaki na pas grand prêtre Nati Lokola, en tout cas yambaki Félix Wazekwa. Par rapport kaka ya bapropos oyo Félix Wazekwa atenaki, je ne sais pas soki aza vraiment na baproblème na Koffi Olomide, parce que toyambi mpe yo Narcisse Soleil, oza moko ya bamusicien ya Quartier Latin. Toyebi te problème no nini eza entre Cultura Pays Vie na Quartier Latin. Bon, nga mingi mingi vraiment, il faut toujours Quartier Latin quoi. Tara et puis les boss en mboka quoi. Donc nga mpena mingi mingi, faut Quartier Latin ba orchestre oyo vraiment, donc oyo eyebani mpena te vraiment. Nalinga vraiment donc kotanga mpena bamakambo na bango, donc na caméra boye te quoi. Nga mingi mingi vraiment Quartier Latin, donc c'est ça quoi. Voilà, donc c'est ça ndenge moko alobi, mais eza kaka actualité par rapport, parce que grand prêtre Quadra baote kokanga ye, Koffi Olomide bakangaki ye vraiment par rapport ya masolo ezalaki na censure. Et puis totalaki Félix Wazekwa, elobeli na ye neti kaka asepeli na ye mpe na kokangama ya Koffi Olomide wana. Isaac, napesaka exemple ya moke. Ye nde ozala na soki motu moko boye asepelaka na papa na yo te, mais soki motu moko boye azala na mposaki papa na yo kufa, est ce que yo mpena ozala na bolingo mpe envers ye? Je ne pense pas que ozala mpe na bolingo envers ye. Nga mingi mingi vraiment, mabokilo na nga milika basungola alingaka so vraiment naleki na nga na bémission boye, vraiment nasalaka mingimingi et puis nalobelaka mingimingi carrière na ngai et puis na groupe na ngai Quartier Latin et puis na boss na ngai le Quadra Koraman quoi. Donc c'est ça. Voilà. Ndenge bien quoi. Voilà, ndenge moko abi na boss na ye Quadra Koraman. En tout cas, par rapport kaka ya masolo, parce que eza mpena masolo, eza misa Quartier Latin, faut tobeta plus masolo ya Koffi Olomide puis na Quartier Latin. Nyonso elobamaka, nyonso esalamaka na kombo kaka ya quartier ya Koffi Olomide. Koffi Olomide mabe, Koffi Olomide boye, Koffi Olomide boye. Bino moko, ntango bovandaka mpena boyaka na ye, bomonaki no nde, c'est-à-dire esala bino nini ntango bovandaka mpena botalaki mabe toujours ezoyaka kaka na kombo ya Koffi Olomide? Bino mo bozwa yango ndenge? Omoni, mboka oyo nanu okomi te, okoyeba ke esika oyo restaurant ezalaka te, esika oyo ya mosusu boutique ezalaka te. Soki nde okomi wana nde oyebaki mosusu esika so nake boye naomona boutique ezalaka wana, esika so nake boye mosusu naomona pharmacie ezalaka wana. Donc biso motu tozalaka vraiment na boss na biso le Quadra Koraman, donc toza mpena l'aise quoi. Oyo tolekaka nango na balibanda na eza ba interprétation arbitraire quoi. Donc ezala nango ndenge bato bolaka te quoi, eza nango bongo te. Biso mpena donc na boss na biso le Quadra Koraman, donc clean quoi. Donc eloko moko te oyo oyo boye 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 oyo eza kaka donc balaison di quoi. Donc ndenge ezalaka. Voilà, balaison di kaka ndenge moko alobi. En tout cas, les boss Aristote Ngoy SP Boutique, les boss Aristote Ngoy SP Boutique, maître Trésor Mogish, océan de la sagesse, alobi yoza benama ya monene ya sagesse quoi. Merci Soleil. Tout le monde a bongo Fally Ipupa auti ozwa trophée na ye na Afrima Music Award, mais jour ya cérémonie, Fally alataki blouson moko boye ya Louis Vuitton oyo biso tu tomonaki, tobetibeti mpe na bainternet ndenge ezalaka, tomonaki mpe montant prix nango par rapport eleki kaka mikolo moke boye, Koffi Olomide alati yango wana. Sikoyo ezaki alingi alakisa mpe Fally ke ye mpe ana possibilité to lar pene ya kosomba yango to eza kaka dans le bon sens? Oh, Isaac Lushi. Ou soit mpe azwaki yango kaka na maison moko boye mpo alakisa kaka bato. Isaac Lushima wana wana eza nango ngai mpo na ngai babilamba quoi, nabenga yango eza ba outil de travail quoi. Eza nango kaka donc ba outil de travail. Taka ndenge abeti mwa éclate mwa 3 na nga boye, ndenge nabeti mwa éclate mwa 3 na nga vraiment boye, eza nango kaka donc ba outil de travail quoi. Elobi teke soki motu moko boye asombi eloko moko boye, msu nga mpe nasepeli na eloko wana, donc nasomba yango te. Donc eza nango donc bongo te. Et puis d'abord, grand frère Fally Ipupa wana aza mwana ya vie na biso le Quadra Kora quoi. Donc ngai na obenga ye grand frère quoi. Donc Donc bato bakotisa yango polémique te quoi. Donc eza yango eloko te, eza yango donc ba outil de travail quoi, eza yango bongo. Voilà, ndenge moko alobi, eza nango ba outil de travail. En tout cas, grand merci comme ça à Christian Mukoko, hein, Christian Mukoko. En tout cas, loi loi balobi concentration na boulot mpe esala bien quoi. Loi concentration nde ekosala vraiment kitoko makasi. Sikoyo Merci Soleil, tosolola solola na yo mpe mwa trop, mais ndenge oyembela yembela biso, oyembela yembela biso bana poto, bana partout bayeba no Narcisse ayembaka voix nini. Bon, nga aza nanga chanteur, hein. Donc naza chanteur polyvalent quoi. Première, deuxième voix nyonso nayembaka nanga, mais naa mpena chanteur première voix. Moke moke bayamiyisa na ngai, nazobomba na molangi mpo ya mona pasi na nga jurokoya yeye pene pene ya aéroport. Nga natongi mwa ndako mwa kikuba mpo natala pepe koya na yo jurongo yeye. Yolobi nini, oseka nini na banini? Pourquoi, pourquoi toujours ngai ekozwaka senga amour okutaki nga moto okomi okenda tikanga kizenge mawa kisimbi tristesse. Oula, oula, moke moke mayami solo ngai nazobomba na molangi mpo ya mona pasi na nga jokoya yeye pene pene yoropo. Nga natongi mwa ndako mwa kikuba mpo natala pepe koya na ye jour yango yeye. Yango wana Isaac Lushigo. Voilà, yango wana. Sikoyo nakoyoka mpena Narcisse Soleil koyemba, c'est-à-dire, en tout cas, soki nalobi oyembaka mabe, naza motema mabe. En tout cas, tu chantes bien, hein? Sinon vraiment tu chantes bien. Mais sikoyo Kofi Olomide ti sikoyo, bon, ndenge otokolobaka bozela album, mais sikoyo voix na yo ye moko ntango avandaka ayoka yango te? Taka moto ozalaka na ye, ça fait presque ba 2 ans yango, donc seka ayokaka yango. Mais sikoyo seka yo mpe wana makambo te. Makambo te par rapport à ndeni zama clair quoi. Par rapport à makambo tu nde bayebisaka biso, musique yaka na bamoto, musique yaka na baboye, epesa mpo ozwa siko neti yo kaka mwaki pasteur trop. Bon, nayebi te quoi, nayebi te. Musique, secret nango eza kaka donc boulot quoi. Eza d'abord boulot et puis eloko oyo ozosala, donc ezala d'abord ya mbenga quoi. Donc eza nango mon secret ya musique, eza nango kaka donc travail, amour à travail, ose discipliner. Donc yango wana, yango wana. Ndenge bayebisaka yebisaka biso musique yaka na bakisi, musique boyeboye, seke bajo wana bakosaka biso mpena. Bato bakendaka na ndenge ya négativité baza na bango, mpe bato mpe bakendaka na ndenge ya positivité bazali. Mwana mokili oyo eza boye na boye, donc plus na moins, donc positivité na négativité. Ata kaka na mosala na oyo ya journalisme boye, eza na bato bakendaka na ndenge ya négativité, epe na bato bakenda bango kaka toujours na ndenge ya kibonzambe. Donc ça dépend de vous quoi, donc eza bongo. Voilà, ça dépend de vous. Décence Mojalis, en tout cas un grand merci na yo frérot. Par rapport mpe kaka lisolo toyoki ozoyemba, oyembi pene eloko ya Kofi Olomide, parce que wana ezalaki ya Kofi Olomide, c'est bon. Mais par rapport ya Omba, neti kaka Omba nde mpe nasala yango kitoko, hein? Asala yango kitoko ndesi ndeni. Tomonaka mpena neti kaka ye nde moto akomaka na ye Kofi Olomide yango par rapport, hein? Moi, muna moto aza na couleur na ye, muna moto aza na timbre vocal na ye quoi. Soki Omba asalaka yango bien, tant mieux, aza ndeko na ngai. So mpe nga mpe nazodébrouiller na nga mwa kosala yango mwa bien, eza mpe kaka malamu quoi. Est-ce que entre vous, hein, entre vous dans le quartier latin, est-ce que vous avez des bonnes relations avec vos frères ou vous partagez vraiment même scène? Vous avez la relation est bien, hein? Voilà, problème te, hein? Bon, quartier latin, tozalaka na slogan mo toloba: quartier latin, esprit d'équipe. Donc biso mpena toza mpena famille quoi, donc toza mpena famille, donc tozalaka mpena donc na harmonie quoi. Donc eloko moko teke o boye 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 boye, donc eloko te quoi. Donc tozalaka mpena donc na 100 harmonie quoi. Tala, toza bana père moko, donc le quadra kora, donc le boss ya mboka quoi, donc dégâts. Olonga mokoni. Naza mpena quoi, naza mpena, naza mpena quoi, donc naza mpena, donc nazali quoi. Ah, wana wana ezalaka mabongisa ye moko tata Nzambe quoi. Ah, ça dit bana poto, bana partout, bo comprendre pena que Narcisse Soleil bezaka mabongisa Nzambe, seke akolongwa. Oh, seke nalongwa nani yo kaka oke kaka ke seke nakolongwa. Okoki mpe, okoki mpe kolobaki telema na sala, alobi ke eza mabongisa Nzambe. Donc seke azali kaka epa lebosa mboka. Mpo ani olobi bongo te? Olobi kaka mamo kaka ke seke akolongwa. Donc seke oza na mposa nalongwa, donc yo mpena le mopao fo alanda yo quoi. Non, voilà, eza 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 kaka baquestion par rapport nde tosololaka kaka, yebi. En tout cas, un grand merci comme ça à mon boss, à mon patron JB Koumalouta, les grands pétroliers de Dallas, catastrophe monétaire, c'est dans matériaux babi charge ya matongi nyonso eza na maboko na yo, ainsi que Cheva Central, mon ami, je ne t'oublierai jamais, jamais, jamais. Par rapport tout le monde, baninga misusu mpe bazo évoluer bina file lelo mpe mwa makambo na ndenge ya systématique. Sikoyo yo moko mpena na palais Narcisse, otala mpena boye, ah, so ekomeli mpe yo, eza ndenge nini? Bon, à mon avis, tolobelaka mingimingi mambo eza, mambo vraiment eza présent quoi, parce que passé ezongaka nango su te. Ata tosali miracle ndeni, ezonga su te. Futur mpe nano ekomi nano te. Oyo ezala vraiment très nécessaire, ezala d'abord moment présent quoi. Donc na miso oyo oyami Narcisse en tant que chanteur na kati ya Quartier Latin, donc avenir ezalaka na mabongisa ye moko Tata Nzambe, eza bongo. Mais par rapport bana poto, jema ebelemaka molingaka yango oyo tobeti liso na bina file, mais abeti ayebisi biso toyambi Narcisse Soleil, chanteur à Quartier Latin. Je ne sais pas, tu as un problème avec Bina Filé? Même pas, même pas. Oh. Vous vous connaissez, hein? Bon, fara fara bo na namonanga te, nga mpe namona ye te quoi. Nayebi ka asala mosala na ye bien, donc coup de chapeau quoi. Donc bon, succès, aza na succès, c'est bien. Asala musique toujours mpo na kosepelisa bacongolais et puis na bato mosusu quoi. Donc soki asali succès, soki asali nzembo na ye, eza bien na mato ya bato. Donc il faut koyebisa ye acontinue toujours kaka kosala mosala bien quoi. En tant que chanteur, au moins ayembaka mpe bien, hein? Oui, ayembaka na ye, ça va quoi, ayembaka na ye, ça va. Oh là là, ah, nayebi vraiment te. Msu okoki kopesaka mwa idée. Voilà, omoni makambo yango, ntango tobetaka lisolo, tosololaka, ezalaka kaka boye. Ayebi bina file, asalaka makambo to bien, mais ekomi ntango akoyemba, napesa idée, mais ye aza musicien, ngau na kopesa idée te. Bon, bokasi ndenge tozalaka boye. Et puis aza leader lisusu ya groupe. Bon, aza leader bien sûr, mais nde tozalaka boye, mpona mpe ya mosusu album moko mpe boye ebimi, mais ya mosusu mpe ozwi mpena temps mpena te ya kolandela yango. Omoni bino bamélomane na biso baartiste, toyokaka banzembo ndenge moko te. Po mélomane akoyoka ndenge ya musique kaka bongo terre à terre, mais biso mpe tozwaka mpena temps mpena kovai na palais mosusu mpena mosusu mpe mpe journée mobimba mpena mosusu mpe obimi te, ozolandela kaka masa ayembaki ndenge nini, asalaki nyonso ndenge nini. Po nyonso wana mpe ebakisaka mpe mwa un plus en tant que biso bachanteur quoi. Nalobi bongo eza teke mpona lese bato, mais nalobi bongo parce que na biso mpena temps mpena te ya kolanda mpena banzembo na ye oyo otie bima bamikolo quoi. Mais nazokonga mosusu, okota mosusu, oza mosusu na nzela, olekaka na oyoka ndenge ezalaka kaka. Mais nde ezalaka mpenaki ozwi mpena temps mpena ovia na palais mpenaki, oyoka mpenaki bina fila ayembaki nzembo boye boye, nazwi mpena nanu temps wana nanu te quoi. Donc na sens wana. Maintenant, par rapport à soki esenga vraiment au classé, hein, otya mpena baclassement bani bani, bina filo otya ye place nini? Na otie kaka ke aza artiste ya mboka Congo, asala mpe lokumu na mboka na biso Congo quoi. Voilà, on peut pas rester toujours wana, ça dit comprendre qu'il y a bongo abe ayebi na ye nzembo na ye te, totenir ye rigueur te po nalobi te ke nayebi nzembo na ye te, mais nde ezala mpena ke moto azwi mpena ke temps mpena ke avandeli mpena nzembo mpena. Omoni, koyeba nzembo na koyoka nzembo ya ndenge moko te. Koyeba nzembo, cela veut dire mpena oyebi ebandeli ti suka, yango wana nde koyeba nzembo. Mais koyoka nzembo ya mosusu, oyebi noka ya mosusu, refrain ya mosusu, mama aye, mama aye. Ozo comprendre? Eh, donc koyeba nzembo na kokanga nzembo, donc eza Siko babiloko yango wana ya komeka wana, mpo anika oyeli biso mama yango na nzembo ya Bina File, seke Bina File banzembo ne yaka mpena bagenre wana. Oh là là, pardon, ezali mshiko. Oyebi ke bato vraiment baolanda ngai, bamonaka neti oyo mposa neti okotisanga vraiment donc na polémique quoi. Nayebi ke ve na ngai Francis Bokungu, ye mpena moto akangi mpena Angola quoi. Alingaka te ngai soki naleki na baémission boye, donc nakotaka na bapolémique. Alingaka mingimingi ngai nde il faut kingodingodi quoi. Esalaka nango nga mingimingi nde kingodingodi nde esalaka bien. Voilà, c'est ça, rancune sans polémique par rapport ka ya masolo nde ezobeta, parce que oza musicien. Yo olobi wana mpena kingodingodi nde fo esalaka, c'est-à-dire fo toyokaka yo mpena ndenge oyembaka, ndenge opanzelaka mpena teke yango mwa morceau moko boye esuku kaka. Ekomaka sembo na mokili oyo Nzambe ankela moto yokolinga ye alinga yo te. Mpo na nini yango mokili oyo se boye na bolingo eseko? Baloba nde tosangana connect fore, baloba nde tosanga noko Wili Bule, baloba nde tosanga noko Mustapha Rene, po tokolisa veni na biso. Owetololelo yo bino bokoma babrebis galese, boluka bomo mabula bozwa nde bomengo. Boluka bobo mabula bozwa nde bomengo, bomengo bakosombaka te, ezali richesse ya mokili. Mama rabota ngai ayeye bo aye, mama botongo bayebi ye botongo kitoko, boboto esprit ya bien, miso nanga charme, ali nanga sero suri nanga sava, botiko tungisanga ngai liziba ekufela ebolema, tikela bato bisika bamela mwana balakisa mosapela kaka suka se azwa likoma. Wana morceau ya vie na ngai Willy de Boule quoi, donc c'est ça. Voilà vraiment morceau ya vie na ye Willy de Boule. En tout cas Willy Boule, un grand merci aussi na yo. Na Quartier Latin, par rapport à bamusicien nyonso baleka mpenza na Quartier Latin, wana bazala na Quartier Latin, bakombo bakombo bakombo, omonaka mpena ndenge nini? Omona nani mpena oyo akota, c'est-à-dire wa Marcas Narcisse Soleil, hein, par rapport à bakombo tout elenga kobanda basam Chintu, bachake varamente bango tututu wana, nani vraiment amarka o? Moi d'abord, kobetaka d'abord na Quartier Latin eza vraiment ntiaka te quoi. Bon, motu tout vraiment oyo aleka na Quartier Latin, excusez, donc cela veut dire vraiment que azala donc na ba talent quoi. Donc ngai vraiment na bato tout vraiment baleka na Quartier Latin, bagrand frère nyonso vraiment, donc vraiment baboulot ya bien quoi. Donc bango tout vraiment sans exception quoi, donc c'est ça. Idole na oyo na musique congolaise eyaka nani? Idole na ngai eza moto oyo. Soki balingi yo te, oza lokola moto aza na likolo ya nzete, soka seko okita le grand mopao dokinekoja. Ye wana. Sadi bana poto bocomprendre maman eza Soleil Wanga. Par rapport sikoyo ya lelo, Narcisse Soleil, quand tu te regardes, hein, quand omitala pena boye, otala, ah, est ce que lelo yo mpe osala bapreuve comme bagrand frère nyonso to wana ototanga kombe, et puis comme Soleil Wanga ndenge asalaka na Quartier Latin? Bon, biso na d'abord na vie tozalaka d'abord ba optimiste quoi. Et puis na tala oyo Nzambe apesa biso, nayebi ke tosala mambo ya danger donc na mboka oyo et puis partout dans le monde entier quoi. Donc c'est ça, bapesa biso kaka nde temps quoi, donc c'est ça. Et puis s'il y a quelque chose à reprocher au grand Mopao Kofi Olomide, eza eloko nini? Bon, omoni père na yo, ata omoni moto nyonso na mokili azalaka parfait te. Parfait ezalaka ye moko Nzambe. Mais omoni, ata père na yo aza na mwa erreur ya moke, okoloba yango na miso ya bato te, ezala mingimingi en catimini, donc cela veut dire en secret quoi, donc c'est ça. Voilà, et moi le bien en secret, en catimini. Petit à petit, nous arrivons, nous avançons vers la fin de notre émission d'aujourd'hui. En tout cas, tokende bena malé malé, mais toi bongo vraiment dans Narcisse Soleil. Narcisse Soleil, Quartier Latin. Bino mo na kati ya Quartier Latin, bomi mo na rappé que par rapport à par rapport Ndenge alaki na bafali Ipupa na bagrand prêtre mosusu bazala baleka déjà. Oyaki mpena so oke bomoni Soleil Wanga mutuka, oke bomoni Fally Ipupa mwa pale mwa bastanding na makambo nyonso ndenge ezalaki ezalaki. Mais bino neti ezokoma te, neti ezozala kaka te, neti kaka mwa genre mposo otali ossature ya Quartier Latin baya ya presque tout, neti kaka mwa genre bapiéton ya ndenge osakana te, makambo neti kaka ezala vraiment non te. C'est dit à quoi? Isaac Lushi Lushima. Donc ngai nakoyebi biso boye, donc omoni bino boza bato ya média, il faut aire moko olingaka vraiment kotalaka avant loba likambo, faut ozala mpena donc na information vraiment oyo mpena eza mpena, donc eza mpena donc clair quoi. Est ce que oyebi te ke elekaka Mopao auta kopesa bamusicien bajeep? Donc c'est que msu yo oyebi yango te. Donc na 32, na 32e anniversaire ezalaki na Fikine, ata kopesa bachanteur tout bajeep. Apesa bachanteur tout te, parce que tomonaki yayaki na bamio bazwaki, bazalaki, mais misu mpe bazwaki te, neti so totali par rapport à mais na question olobi teke o ndambu moko o ndambu, yo oyebi ke bato nyonso na Quartier Latin. Ntango nalobi, nalobi presque ossature, c'est-à-dire quand on parle de l'ossature, on dit pas tout le monde, c'est-à-dire exception ezali na Quartier Latin oyo baza na babiloko. Mais neti kaka so tobi totya sikoyo sur 100 ya bamusicien Quartier Latin, neti tomonaka bango mwa par rapport ya bamusicien Quartier Latin oyo bazalaki lobi. So otie kutu ya mosusu na 100 na bato oyo baza na bacar na Quartier Latin, donc tokoyeba 90 ya bato vraiment baza na bacar na Quartier Latin. Soki toyebi ata 10 kaka nde ya mosusu, talaka oyo eza Quartier Latin ti oyo eza munzanzama muzika te, oyo eza Quartier Latin. Donc ntongo obetaka na Quartier Latin, c'est que donc mambo eza mpena, donc c'est bon quoi. Obike palais be ezali, bagnole ezali, ocomprendre nyonso oyo esalaka ke misa ezala bien quoi. Moi comprendre accoutrement, oyebi kaka ndenge ezalaka. Voilà, moi atala vraiment nde naza na ngai, comprendre, naza na ngai, oyebi kaka. Donc naza na bayo tiama moto na se, patron na ngai Sumba ya Zara, oyebi kaka ndenge ezalaka, Tiala Versas, comprendre. Donc match eza yango kitoko quoi. Nayebi ke makambo oyo ve na ngai Dadu Mosili alingaka boye, comprendre, alingaka mpena boye. Sere na ngai Niclette Dimwei, Patrick Luombo, donc balingaka boye, donc ekendaka mpe boye, esalaka moi c'est bon quoi. Voilà, comprenez vraiment ekendaka boye, esalaka mpena moi c'est bon par rapport à musique, parce que bango mo nde balobaka eza baoutil de travail. Maintenant, Narcisse Soleil, qu'est-ce que tu as bénéficié dans Quartier Latin? Bon, soit qu'est-ce que tu bénéficies dans Quartier Latin? Bon, omoni kozala na d'abord pembeni ya Mopao, okobénéficie mambo ebele. Soki yo moko mpe oza na mposa obénéficie quoi. Nga d'abord artiste musicien, eloko oyo mpena na olingaka mingimingi na bénéficie ezala na d'abord mayele oyo olekaka Mopao aza nango, et puis mayele mpe susu na côté musique quoi, mpo yango nde moto esala ngai un grand na monde na biso oyo ya musique. Bato tout vraiment bakodécouvrir ngai, comprends. Donc c'est ça quoi. Voilà, vite fait, parce que nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. 33 heures Quartier Latin, comment est-ce que ça se prépare? Oui, ça va, ça va. Donc le 22 oyo kaka, donc le 22 ya moto banda oyo novembre, tobeta na ngambo na biso awa quoi, donc na ngambo ya Congo Brazzaville. Le 22 tobeta na Pointe Noire et puis le 23 toza na Brazzaville quoi. Donc c'est ça. Et puis na profiter vraiment pour nayebisa mpe bamillement to balingaka la bonne musique et puis bafan tout vraiment ya Quartier Latin ya Brazzaville na ya Pointe Noire, kala mingi te vraiment tozala mpena wana quoi. Donc bazala mpena wana mpo bayoka vraiment la bonne musique ya Quartier Latin, vraiment bazala vraiment des cités quoi. Donc c'est ça. Voilà, c'est ça, Neka et moi. Vraiment, nous sommes arrivés vraiment à la fin. Je ne sais pas si tu as des remerciements et puis numéro de contact par rapport et puis to kabwana biso nao déjà. Bon, on a apprécié d'abord Isaac, merci. Na ndenge vraiment, ozaki vraiment idée wana ya kobengisanga vraiment na émission oyo, vraiment esalinga vraiment donc plaisir quoi. Non, plus saka ba bambote na baye nyonso vraiment ya ngai quoi. Sere na ngai Nicolas Dimoi, Patrick Luombo, Mamilka Basungula, mon vieux Blaise Immunitako. Et puis na côté ya Luanda, ingénieur Mana, projecteur ya Talatona, mon vieux Francis Bokungu. Et puis na vie na ngai Serge Mimbo, Nzambe ya Chine. Donc baza bene ebele, Darcy Mbaka Djogo, Darcy Kisenda ya Badempiolani, donc sans oublier masala ngai ya Bogar quoi, José Dikila, José Dikila, José Dikila. Ocomprendre, Jango. Donc nayebi te quoi. Donc match eza kitoko, bazala bazala mpena posé. Album Légende kala mingi te vraiment ebima, et puis album vraiment ya Quartier Latin kala mingi mpe te, bakozwa mpena banuance, bakosepela quoi. Et puis na bayo nyonso vraiment aza mposa vraiment tozala vraiment en contact, numéro na ngai ezali plus 243 85 38 00 778. Donc plus 243 85 38 00 778. Yeah, yeah. Otikaka kosilika, je t'aime. Yo tie conflit entre Gucci na Vuitton, bazowela yo, yozala chéri na bango, basala bénéfice, baconcurrence ya Apple na Google. Élégance, yeah. Yotikaka kosilika, je t'aime, yeah. Ongoyo, yotikaka kosilika, je t'aime, ongoyo. Voilà, on était vraiment avec un artiste et musicien du groupe Quartier Latin, Maïnde Tobeteki Masolo, par rapport à Masolo, qui vraiment dans le Quartier Latin. Et puis comme ça, j'ai dit un grand merci, un grand merci vraiment, la DJ personnel, c'est-à-dire mon DJ personnel, lui je l'appelle DJ Skarpovic, c'est-à-dire charge, il y a DJ Nyonso, la capitale kinoise aussi. Un grand merci comme ça à Dido Badi, la Mokonzi à London. Un grand merci aussi à mon patron, mon boss, JB Koumalou TFI. Et puis nous disons aussi un grand merci comme ça, na gérant Espace Immaculé, va permettre qu'il puisse vraiment tout ça la moi eloko na ndenge kaka ya bien mpo ekei mpe bien. Un grand merci aussi comme ça Aristote Nzalampangi, Aristote Nzalampangi, le gérant de l'espace Wembley Bar, c'est-à-dire mikolo ndenge kaka na oloba ndenge kaka tosukisaka lukanga mpo obela liboma. Merci, ciao, prochainement. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chiki cha.